Oyebi yo ndenge oza nako, ata Sodome na Gomore ezalaki bien, mpo nayebi te masumu oyo osala na bato ya Sodome na Gomore bwaka ndenge moko kuna. Na ndimi te ke même avion eleka, mpo soki avion eleki, ezika ndenge mona yo. Nzambe épargne yo. Ifala kokufa, mama. Okimi, oyebi bien koza na zemi awa. Soki olongola, baoyeba te. Okati na yo na Brazzaville mbango mpo kolongola, mama. Okati ete oyeba te kindumba ya peme, kindumba ya pema, mama. Mpe oyoki soni te, ozongi lisusu. Yango nti moto oyo otikaki ato, oyebi ete grand pe yo oyo otikaki asi mobali na yo. Ozotia gbe. Ines. Ines, eh? Mama minene, baoki okoselanga femme noire. Ozongi mwa malamu, eh? Nayebi eloko te. Moto ngai natikaki aza makangu na ngai te. Ngai nakosa eloko ya bongo te. Ozongi mwa malamu, eh? Façon nga ma nalingaka vraiment Ramses, ngai sia ndoki, femme noire. Omona mokili oyo ya mama, ata olie nguba na se ya mai, suka nango ebimaka likolo. Femme noire andoki. Baninga basala ata kindumba ya kobombana. Mama, ozwi mobali na yo oyo kotika na kati ya ndako oyo, soi-disant pasteur na yo. Mama, quelle malédiction ozomemela oyo ngai yaya? Place aza kuna, lokoka kasi. Oh non, Ramses akweyaki, akufi. Mpo na nini kidengela mwasi oyo atia na ndako? Makangu na ngai te, azalaki pasteur. Aza makangu. À travers mpe baprière na ye, nomoni mpe yano mpe azongi bien. Wandoki, alokuta. Omo ya na biso abotama na bachance na ye. Yo kutaka bitumba Goma esali nini? Abanda kokende Goma deja mwana mokie na poste monene bapesa ye. Bonheur nini oyo apportele ye? Eh, pardon, tika. Oza mwasi mabe, oza mwasi mabe, femme noire. Comprendre nanga nyonso oyo. Ocomprendre na nini? Oyo naza komikitisa, nayebi ke na nsima nanga bobetela binonga mosinzo. Naocomprendre nanga, nayebi nanga. Donc bokanisa te nde navandi kimia boye, nde naza komikitisa, naopesa bino respect. Nayebi nyonso se nayebi ke yo ozolinga opesa tilis epai ya na oyo Ramses aki obala ye. Nayebi nanga nyonso. Mais non, continue koinsister. Onga kuna sepe ndongo deja apprendre yango. Mais ngai na Ramses tobalana. Bobalana te, mama. Ngai na Ramses toboyana. Bobalana te, mama. Ramses ne mobali avi na nga. Oyebi tilis wana? Tilis aka camarade na nga bomwana. Na banda kopromettre ye kobala ya na nga. Ya yoki soni te? Yo na leki ya tilis, epe plutôt nièce ya tilis, bozowela nde mobali. Wa lokuta. Nga lokuta, mama. Vérité kobimaka un jour. Omoni wana. Ata ozondima ngo te. Bato basepela na lipamboli ya bato te. So basimoni pambwama, basepelaka. Merci, lipamboli. Lipamboli wana kozangisa kimia. Si je me comprends bien, so olingisaka ye na ndeko no Tilisi azala na primaire, azala mwa moke kutu. Ndeko no tamérite mpe bakanga ye, bakangaka ye te. Problème eza te, mais lokola bakomi baadultes, nde moto alingaka mobali na ngai. Lokola bakomi baadulte, baobalana. Yo na oyoka te esika bato baboma yo? Nano oyokana te esika bato baboma liko ya mobali? Oluka nde makila etanga. Yo okana bamort subite. Te, naoluka makila etanga. Yo okana bakuluna te. Natuni, oluka makila etanga nga mpo na ya nanga ka nde ozoluka makila etanga. Makofi mandomba madi. Problème eza te, mama. Nga mpe na mwana mongala. Moto bakitisa yango. Nga mpe na mwana mongala. À part mobali na nga Ramses, kaka nde moto akitisa yango. Merci. Kaka Ramses wana moto akobalukela yo. Oyoki nga nayebisa? Omoni ngai Ines, nazoyebisa ke yo na Ramses botikala na kobalana te. Omoni ngai femme noire, ngai na Ramses tokobalana na nko, mpe okoya feti na biso te. Omoni kaka nde ozoluka makila etanga, kaka na feti wana nde makila ekotanga. Tokotala. Tokotala nga na yo. Kotindela mpe invitation te. Bata soni te. Otie mai ya mikitisi boye, omoni nga nde mayuma. Me mpe nini okoyeba makambo oyo nyonso? Se ka nde Tilisi nde moto ayebisi ye. Akoyeba nièce ya Tilisi ki alinga mobali na nga grand pays, ayebaki nga grand pays natikali na ndako, azalaki mosali ya Nzambe te, mbe azalaki nde makangu na ngai. Tilisi oyoka ngai, azela no nakendele kuna. Eh mama e Tilise, tuna nga nini? Oyebi ke camarade no moko boye Ines, botangaka na ye, ozoyeba susu? Naoyeba yaya, naoyeba très bien. Nzoka nde kutu tosololaki mama, masolo ebele. Bosi bosololaki? Tosololaki, tomona ye, mona ye, tosololaki ndenge kotala etie pa na ye. Oyebi masolo abetela ye nga? Masolo abetelaki yo masolo nini? Ines ayaki awa. Ines ayaki. Zela, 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 pardon ya nanga, pardon. Ines ayaki awa na ndeni? Oh, Ines aye, nga mpe na kamwe aye, mais masolo ayelaki nga. Après tout nga pe na taleli yango na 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 realiser na ndenge na nga donc aa ne pe na raison. Mimi pardon nazo mona on dirait esala nga vertige. Oh na ndenge Ines akokoma awa ndenge nini? Na pesi ye adresse ya awa te, na tikala jamais koya na ye awa te, akomi ya ndenge nini? Atuni tuni donc asali pe ba enquete na ndenge na ye aye komona biso. Eh! Na ndenge nini yaya tozalaka ba camarade totangi ensemble tokabwani ye asali vie na ye abala nga pe nakomi na vie na nga akomi naomona ondire ine te mima namona ondire ines aotingama nga na ndenge ya mabe ki camarade oyo azolinga azongisa nga na osepela nga na yango te bongo te yoka tuna nga nini oyebi ke naolinga pe nayeba verite moko pe epa na yo. Verite nini? Yo oyeba femme noire bien naolinga na eh omeka un peu ko expliquer ngai. A se comportaka ndenge nini? Oh femme noire aza mungala ti. Aza mungala oui bien sur. Aza na makila naye ya ba ngala yo moko oyebi ka nde femme noire azalaka. Azalaka naye ya l'air à l'air agite agite aza pose te. Sikoyo a se comporte nde ndenge naye Nzambe asali ye yango wana yango. Naboyi te omoni Nzambe asali mutu oui mais Nzambe atindaka mutu te ke na mabe ba sungaka Nzambe te aide nga nao na place wana femme noire aza nanu mwasi ya libala mais meka nao ko explique nga comportement na ye eza ndenge nini na kati ya ndako ya libala nazo koka ko comprendre yango te. Ya na nga femme noire mutu oh. Oyo kaka pena libaku ba beta na zelu. Ah bon? Oui femme noire abeti libaku na zelu yaya femme noire azui fiance. Eh. Femme noire azui fiance mobali wana alobi non femme noire nalingi naya epa na bino nabima epa na yo mais en attendant ya kaka osungaka nga lokola naza na ndaku femme noire obongisaka osimbaka tomesana natala ezaleli yaya femme noire on dirait ndoki donc nde omoni femme noire wana Aza na mibali mibale. Ooh. Oui, aza na mibali mibale. Car Ramsès te fiancé na ye. Abimaka na Ramsès oyo aza fiancé na ye. Et puis abimaka lisusu na chef à la cadette wana. Grand pays. Ye na grand pays ba ba makangu. Grand pays ayaka ti na ndako ya garçon wana ya Ramsès. Femme noire akotisaka grand pays wana. Na lobi na femme noire oyo moninga akoloba na moninga mpo na bolamu ya moninga na ye, yaya femme noire aoyoka te. Femme noire on dirait ndoki nazo yeba te ya na ngai. Eh mais ye mobali ya la cadette yango ayaki awa te? Grand pays. Oh grand pays ayaki awa tosololi alobi ke akobala la cadette. Eh! Oh ye alobi azobala ne la cadette alingaka la nakutaki bango kaka bolingo. Bolingo na ndako oyo. Oh, oh. Ovandi na yo mpo ozoloba na nga makambo mabe boye, makambo ya soni boye yaya. Oh, yaya. Bongo ngai nde mutu natindi bango basala bolingo, nga mpe nabimaki koya na nga nazoya nde nakuti bango bolingo. Ines, pourquoi olingi koyoka te? Pourquoi olingi koyoka te makambo nga nayebisaka yo? Nayebisa yo tika kokende na ndaku ya Ramses kokende ko semer trouble kuna, ozoyoka te. Donc nga navandi awa nakasi lokola yo oza, nzoka nde osi obimaki okende na ba nzela nga soki oke soki wapi, oke kuna epa Ramses. Kokende koswana. Oyebisa ngai oyo nake kuna nauti epa Ramses kuna nauti kolobela ye. Nga kasi kutu oyebisi nga oyebisa nga so eloko nini nzo oke kolobela ye koseme trouble kuna. Yo kasi nasepela na yo. Nabaki tika foyer ya bato evanda kimia. Tika bango bavanda kimia basala mamu na bango. Biso oyo toza na kimia. Pourquoi ozolinga opelisa moto? Pourquoi ozolinga opelisa moto? Pourquoi ozoyoka ngai te? Pourquoi ozotosa ngai te? Pourquoi? Na changer methode. Nde tovandi nao kimia boye olingi te olingi kaka na changer methode olingi bongo. Sikoyo Jesus donc nasali mabe lokola naye koyebisa yo verite nga moko ke nauti kogangele. Osali mabe. Eza normal. Osali mabe. Eza normal. Jesus eza nini? Comment yo mwasi oyo bazo preparer babala yo mobali no ake voyage ale ye pe na sima ake voyage oyebi ke femme no akenda kolongola zemi kuna. Tala mambo ozoloba. Makambo na na mambo solo. Zela nanu. Bako bayo kanga yo ndoki, bako ya ko suspecter yo na makambo oyebi te. Ozo affirmer pe ke awuti kolongola zemi. So ozo lakisa preuve. Jesus, yo ezo swa yo te eh, po aza ndeko na yo te. Ngai ezo swa nga po aza yaya na ngai. Lelo soki Ramsès azui problème biso mutu toza na perte, yo oza na perte te eh. Femme noire oza na perte te. Oyebi ba betises mwa mwasi wana azo sala ezo leka. Ah boni ko Jesus, makambo nyonso faut tolandela yango kaka. Eza nini? Non, non. Oh, ngai nakolandela yango etant que ya na ngai nakotika te ti nakokomisa likambo wana suka. Ngai mpe mobali na yo nalobi tika kokota makambo ya bato. Tika luka kimia na foyer ya bato. Ngai nao toza kimia koluka te ofungola ba porte d'entrée. Tango famille na bino ezoyoka ya yo kenda chaque fois ko menacer ya na yo. Bakoyoka bakoloba nini? Oh, baloba nini? Baloba nini? Bayebi ba erreur na ye yango wana bazoloba. Ngai mpe mobali na yo nalobi tika tika. Natika nini? Oui, il faut tika, nga na boyi. Oh. Famille tango, famille na bino tango bakoyoka. Ke yo boye boye bakokondane nga babi yo ozotika ndeko na yo pour mwasi na yo pourquoi akende kobebisa foyer ya bato tandis que yo na foyer na bino boza na kimia. Tika bango pesa bango temps tosala bango famille na nga eyebi yango bien. Jesus yo oza na kati ya famille na ngai te malgré tout oza mobali na ngai ye heure moko naoza na ba reserve ya makambo mosusu lelo soki Ramses azwi problème eza perte na biso eza ya yo te ekosala ngai pasi po aza ntango nazotelemela likambo oyo nayebi le pourquoi naotelemela yango un jour bopesa ngai raison na makambo nyonso to bozoloba nakotelemela na wana donc il y a quelque chose qui cloche là-bas Nayo comprendre yango namoni sikoyo yo ozobunda kaka mpo olinga moninga na yo azwa libala wana akota na libala wana eh, Ramses bongo Ramses alingi na ye mwasi na ye okomprendre alingi mwasi na ye tika bango bavanda tika bango bavanda luka kimia yoka ngai meka na banda koloba banda kala oyokaka te yoka ngai noki te ngai nakozwa ba decision mosusu oyo na biso yango wana ba decision nini ozwa tala omoni Ramses abala Tilis Abala ye te ye na femme noire pe bakobalana te ngai nayebisi ye bino tant que ngai Ines naza na bomoi Ramses akobala femme noire te toyokani? Otie pe point ko. Nazotia pena point pe nao confirme bakobalana te Jesus. Natie pe point pe na confirme Ramses bakobalana te na femme noire oui Jesus. Après oui que d'autre part na omopesa Esperance Ebongo raison. Esperance Ebongo raison HD la congolaise na omopesa raison vraiment na mambo na États-Unis kuna bi benda mwasi na matoyi atika kokota makambo ya batu. Nga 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 azo condamner ngai. OK nga nazo naza na raison nazo pesa yo na otalisa yo nzela. Na olakisa OK te tika kokota mabala batu olingi te. Oyo nga nalobi yango wana etikali bongo. Obimi awa okeyi nga kasi kutu servir nga na table otiki kaka nga nalia bongo ale obimi okeyi na osepela na yo oyebisa nga ke nawuti kuna nawuti kogangela bango kuna nawuti kogangela mwasi wana n'importe quoi. Jesus danger ezoya liboso bino bomona ngo te eh. Eh papa na nga merci. Merci vraiment. Eh moto akanisaka nga lokola aza te. Ah. Merci vraiment. Talaka yo oza mama nake mission de service nazonga nazongela na eloko te esala kitoko te. En tout cas merci vraiment papa na nga. En tout cas na raisonnaki natali kaka bo moni biso nde tokendaka wana eh. tona nombre ya bakilo oyo bapesaka biso mpo tomata nango na avion yango quand même ndambo ya pomme de terre na ye nango nayeba quand même kokabola yango na famille biso mwa ndambu eh, bato mwa ndambu ndambu yango nde ya yo tomemeli wana. Eh, merci papa. Otali mpe nga nabotela mwasi kitoko makasi. Okanisa nga te ndenge nini yaya? Moyen te, yango masolo yango kaka toye nango kaka. Eh, moni biso toza bana ya Nzambe, tobangaka Nzambe. Nakoki kolinga te nafandaka na mwasi esika moko esali ke moni nga naza catholique nde nafandaka na esika moko nakulaka lisusu te. Bino bana mama Maria. Eh, biso ezalaka ndenge wana. Soki mwasi akoti na ndako kokula lisusu te. Donc faut nasala mariage po nabanda lisusu kokula. Alors namoni ezo wumela nga naza chretien namoni bongo eza malamu te yango naye na confirmer yo toye to confirmer yo penza ke eza lokola mwa ba mission yango mikolo esili tosomba mwa biloko nabanda koya kotika po esala ke na mois de juillet nasilisa ba mariage na nga nionso nazala vraiment officiellement marie nazongela kokula quand meme naza chretien donc c'est ça. Moyen te papa yango ba noko ne ka banda ozela en tout cas esali nga bien lokola oyebisa nga makambo ya bongo donc nayoki mpenza bien bien oyo mama nyonso ayokaka eza eloko oyo tozelaka te yaya. Vraiment en tout cas maman ba discussion wana nde ba discutaka ba bien ya mariage nde batu bayaka oh tosala discussion ni tout ça nga naza nango posa te en tout cas wana etape wana en tout cas tobosana nga nakoya mbala moko naye kotika biloko na nga nazo pesa ye moko ayebi Nazo pesa ye mbongo ako kende ko bimisa mbongo ye moko po na pesaki ye compte atika ko bimisa mbongo po nga nazo sala makambo mosusu ako bimisa mbongo ako somba biloko nionso ya libala akoya kotika aya kotika comme ça atiki epa na yo comme ça toko bongisa jour oyo nga nakoya kaka mbala moko tomeli mwa masanga mwa nini oyo ekokaki na biso toko kosala comme ça tomeka ko preparer ba suite ya mariage mobimba ndenge ezalaka donc c'est ça donc inutile ya koya ko discuter nde bato ba discutaka donc nako pesa nionso kaka nde bosengaki. En tout cas esenga bien. Na place okende mindondo makambo nyonso tu wana. Biso ba noko toyaka kaka na cash. Oh po makambo oyo esalama soki nini te. Biso moko toyeba nde tokosala. En tout cas na sepeli. Ah donc tosomba biloko te tosala kaka ba calcul ya biloko wana toye na mbongo. Kosala no eloko moko te. Idee ozui te yaya. Mindondo ya ko nini nini te. Pesa kaka biso eh. Nde balobaka ya kokauka ti. Nayeli biso biso moko toyeba nde tosala vraiment. Donc oyoki femme noire donc eza lisusu na tina te okende osomba biloko lisusu. Te nazwaka mboka ndenge olobaki natie na enveloppe naye kaka napesi bango bango bayeba ndenge nini bakosala. Vraiment en tout cas maman nalingi libala na biso ezala penza libala ya honneur po omoni nga nayebani baninga na baninga ebele bakozala il faut ko preparer yango eloko nakosenga na eloko moko na kati ya famille toyebi ke mwa ba brigands bazala mwa bato ya mobulu mobulu soki bakozala bopesa bango mwa toli nalingi te mokolo ya mariage na ngai mobulu ezala esala bien te donc mwa ba voyous wana koyebisa bango ndenge ba se discipliner ou soit bazala te. Papa mela mayi ya pure eh. Makambo nionso ozo ba mobulu wana ekezala te. Nga moko nako s'en charger na bango yaya. Zala na kimia. C'est bien maman. Na nga pe kotuna maman. Eh pona mariage coutumier sikoyo to wana tokozala epai ya noko lokola papa aza te papa akufa boye tokosala Papa biloko nini ozo loba wana? Yo tango oyaka kokotaka wapi? Awa ti. Eh makambo nionso tokosalela yango awa. Yo il s'agit obongama kaka ndenge olobi wana. Yaka. Ça va. Nga nakasaki lokola noko aza mukolo papa lokola akufa ke tokosala epa noko donc nakanisaki ndenge wana. Ah te. Epa na nga moko papa. Naza na envie boye nasepela pona mwana wana. Ok ça va et na je crois à part à part mbongo wana nionso tosala calcul nakotinda ata mosusu mwa 500 dollars moko likolo pona kobongisa kobongisa dejà mwa lupangu. Eya pona decoration 500 dollars wana eza pona. Yo olinga baseka te? Donc yo soki moto aseki kaka motema ebebi yo? Mais naseki mpo ekitaka na maboko na ngai ti. Mais kasi nga nayebisi yo na rappeler yo nde. Nga mpe naboyi te te yaya. Naboyi te, nionso eza mpo na bolamu na yo ti. Soki ekiti na maboko ya mama na yo mabe nini? Mais na rappeler yo kaka nde naboyi na nga te mpo ekita na maboko no mais eza ya decoration. Nalobi na nga nde kaka voix likolo te nayebisi ye kaka nde na rappeler ye. Mama mpe ezalaka bongo kokipe ye te. Ça va. Je crois c'est ça maman. Toza na ba courses ebele. Makambo ebele ebele kobongisa kosalela ba invitation ba nini nalandela natikaka beau frère na nga asalela nga ba invitation ba nini faut nakende natala soki eza ndenge nini tout ça. Donc mois de juillet vraiment ekosila te donc mois de juillet nde eza pena mois oyo tosala makambo nyonso mpo tosilisa. Merci papa nasepeli. Nasepeli vraiment. Merci maman mbote na banoko. Pesa bango vraiment. Ba maman leki ni tout ça. Donc rassurer bango mpenza loba ke naza vraiment prêt lokola naza ba mission de service eza lisusu te donc makambo nyonso tozobongisa mpe tozosilisa yango mpo tokende malamu. Nasepeli nde namoni bino boye otala nga malgré vraiment kala kala vraiment mais esali nga bien namoni nouvelle eza. La cadette. Eloko ya mokonzi, yoka eloko oyo. Oh bora mokonzi. Bora mokonzi te. Ah, bora mokonzi ndeni. Oui, oyo boye yango ndeni. Oh, eh, yo otiango tembe. Te fo natiango tembe po oyebi makambo oyo eza na kati ya makambo ndenge oyebi ke esika tozalaki kolo ndako ayaki. Totuna kaka leader aza wapi? O kuna da mokolo ndako aye. Ndako ayaki dia toyoki kolo ndako aye. Nalingi ekoma boye bapesa mike nde basinale nga te Vera Misesa aye aye mokolo ndako aye nayebi te so leader aza wapi. Aye azongi deja Ramsès. Mobali ya femme noire aza palais femme noire tala. La cadette, omoni soso aliaka eloko oyo ekoki na mongongo na ye. Omoni ndako wana, kolo ndako aye. Yo vivaka na mobali hein, aza donc batie nde kuna Mario. Tika kolobaka bongo. Il faut naloba bongo. Eh mambo. Pona leader na yo, yo nde bino kutu mobali bokoluka place ye azali. Nga na mwa mwasi, eh, chaque fois nayaka kuna kutaka bino na ye. Siko nga ndo luka, malgré ça naza mwasi na ye. Okutaka biso kuna sikoyo yango na donc nalingi na apprendre yo ke ndako wana donc mwasi nde atia ye wana kolo ndako aye. Hein? Ye leader na yo, leader na bino mibale. Na ndenge moko leader na bino mibale heure oyo eh, azongi deja na ndako na ye aya. Omona libulu manzengele. Nde esika ya zala. Poni bino basi oza artiste, verbe artiste ezalaka bongo. Artiste il faut kota ki Mario, il faut basombelo jean, il faut bakabelo mbongo. Donc na niveau wana te ye aza mutu moko il faut abeta nde lokola biso ba K15 oyo. Leader akosaka yo, leader aza ndumba, leader aza escroc. Soki olandi leader donc okoteka mapa. Koloba bongo te. MP4 zela K15 yo oluka leader to yo bando finga nga bio yo po nga na linga ye. Yo bando bando finga ngai. Ko finga yo te no otalisa yo ndeke nga nde na mobali oyo ya veni. Nga nde na osala honneur na ndako na bino oyo. Leader te. Te kobenga nga te. Toye koluka toyeba place leader aye toyeli makambo wana te. Okopoa nini yango boye ye mona oni ye mona wenge. Ah. Lokola nga na vivre na leader. Donc place nyonso yo bando ozala, nga naza capable ya oyeba place aza boye, aza boye. Na minute oyo leader, na minute oyo leader aza kuna na libulu manzenge na ndako na wana esila te wana esika vanda. Eza problème te, nga nalingaki kaka bongo, nalingaki kaka bongo. Ka 15. Nga mpe nazwa mwasi mo bakobomba nga na kati ya palais mpo nalakisa yo mpe okutana artiste nini yango okomolanda badansesi. Ngai nga na evolue dia koleka bino ndenge nga nde napesa bino vie na nini wana bomba te na bango verité leader nga nde na matisa etilo babengaki grand pays ya balino boye na boye ngai 15 yo oyebi ozoya komambo ignorance te yo oza moto akotia danse ezo moral ki abeta na nga ana courage ya bana na mpe kata na moko komo opesanga kanda omoni problème eza wa leader a mobali na nga malgré na binaka na groupe nde mais a mobali na nga nga moko naoke koluka ye. Donc soki namoni ye, naobenga bino, nayebisa bino ke namoni ye place tel, botika kobangisa nga parce que déjà Ramsès aye kuna, nayebi te so akangisi ye, soki mpe asali ye nini. Donc nga fo nakervefi ata femme nord ana aza wana e place kutu na olinga nde nakuta mobali mpo vérité ebima. Akangisi ete azwi nde mwasi na ye femme nord bavandi na ndako mpo yo soki olandi leader, suka leader eza nde bakobloke ye. Ozoka na minute oyo fo ozala souple, ngai oyo naza na ngai, naza na ngai prêt. Eloko babendelaki yo matoyi kota leader, tika kolanda ba danseuse oyo ezoluka osala oyo ozolinga osala babiloko bale makaba basala kala na wenge, bablaise bula banani oh nini yango na mopono baza ebele na fo mbongo. Tika oyo bora mokonzi, eloko ya mokonzi. Tala na yo na lo mo te oyo ezosalaka ngai alingaka 15 na mpe na mwasi te oyo obangisa ngai lokola femme noire. Naokende kuna nga kuposa na ngai eza namona nde mobali, namona na mwasi comme ça naloba vérité, makambo nyonso ebeba kaka soki dans un grand pays tofanda ne ya mama biso aboya ye te. Esa kutu bien aliaka mingi te, tala aliaka mingi te. Emonanake na yo na grand père botanga. Likanisa bien. Botanga donc boza ta na eloko te na motu, donc bazwa yo. Donc eya loko amesana deya bongo akotani kaka bamario. Yo oza mayele te. Nalingake kaka bongo, nalinga grand pays kaka bongo. Oui, à part ça, ça va. Dieu fait grâce, vraiment. Nzambe aza na contrôle ya makambo nyonso. Nzambe aza na contrôle nyonso. Na yo pe? Oui, ngai ça va. Mais omoni ke banda mokolo wana nayaki awa, oyo nayaki kotala ngabiki, nakendaki kotala Eric Bonza awa, nakutaki te, babaki akendaki pa Anderson. Ntango nayaki awa, donc kozonga na ngai, je crois natunaka leki na ngai epa na awa soki ake abimi na ngai, abimi kaka. Abimaki kaka boye, bon, c'est ça. Nzoka mwasi na yo akendaka nde mpa na nga kogangela mwasi na nga biloko ya boye. Toloba ndenge nini? Ines ezolinga oloba te, pourquoi? Nayebi te. Donc na lupango na biso tozala na lapin moko ya matoi milai, mais lapin wana soki ozopekisa likambo ayokaka. Mais Ines ye nayebi te, nayebi te naloba ndenge nini, mais nayebi punition na kopesa ye, nayebi punition nga moko na kopesa ye mpo namoni lokola naolobele na monoko azoyoka te, il faut kaka punition. Ines, nga nazobala, yebake femme noire azokoma mwasi na nga officiellement. Alors babuzoba wana ya pambapamba, omoni mokolo wana, malgré femme noire apesi nga rapport, nabi te nauti déjà kobeta mwa tour, nalekaki nakutaki mobali nde nasoli nde moyen nazonga lisusu ezalaki te, mais nayi na kanda mokolo wana esi opesa nga rapport mokolo, je crois bien ntango nauti mission na ye, tofandaka nga na yo, toke na terrasse, tofandi, tozomela mwa jus, olobelaki ngai na esakoki aza mwasi na nga, nga moko nazolandela makambo na nga, soki na trouve mwasi na nga na mabe te, ou bien so namoni ata mwasi na nga aza mabe, nga moko nalingi ye. Likambo na bino nini na kati? Likambo na yo eza nini na kati? Yo kozala tata mwasi ya bana, likambo nini? Nani aza tata mwasi ya bana? Ngai tata mwasi ya bana nini? Ya femme noire? Mais bakozala bana na nga. Soki ana femme noire tonti yaya akorêver na yango te. Donc soki ozorêver kaka yo na femme noire bobalana, epa na ngai Ines rêve wana eza te. Ramses bobalana te na femme noire, il s'agit kobebisa mariage wana le jour J, ngai Ines na osala. Ines, namoni vraiment sikoyo ekomi mpena koleka, ebandi okoma lokola kindoki. Keba Ines, c'est le moment. Soki peut-être mpo nga butu namonaka te, soki ozalaka moto ya butu, oyebi kene ozalaka mwasi na nga butu, c'est le moment oloba. Mais c'est quoi ça? Kolandela nga ti wapi? Hein? Mwasi nga nalingi nabala yo, yo ona kooblige nga nabala ye to nabala ye te, c'est quoi ça? Rams oa yaya moko kaka oyo naza na ye, so bayebisi nga baboma nga na place na yo, naozala d'accord. Alors mpona femme noire, je suis d'accord na nyonso tout. Eloko na yo sende bomona ba blague te. Soki le même jour ngai Inoss nakolinga nabebisa nakobebisa mpo yo na fille wana bobalana te. Mpe makambo oyo ngai naoloba ata opesa ngai yango okopesa ngai raison en face boye te. Mais Jesus, c'est quoi ça na mwasi na yo? Yo namoni yo osoli kindoki ya kimukolo mais okoluka mutu oyo okolia na kindoki wana olie. Oh, yoka nayebisa yo hein. Devant yaya na yo azawa. Zela nalonga na lunette. Devant yaya na yo nazoloba yaya na yo aza temoin azoyoka. Le jour nga nakoyoka yo ozui makolo na yo piatulu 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 oke na ndaku ya ya Ramses. Sans mon autorisation. Auto sans autorisation ya ya, ya ngai. Okomona Ines. Nakolakisa yo ke ngai nde nabala yo pe ngai nde naza mobali ke ngai nde naza mokonzi ya famille oyo. Yo okomatela ngai te mpo na otala yo na misu. Osekisa ngai mpo nga na otala yo na misu yo omona ngai lokola na oloba te ale olingi obatela ngai. Fais gaffe. Ekomi lokola envoûtement ça. Fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe. Lelo eza mokolo ya suka nalobi mpo na makambo oyo. Tika bango na buzoba na bango bavanda. Tika bango basala makambo na bango tala na misu. Grand frère aza mukolo. Bowelela nini nga na Aza mukolo. Bowelaka bowelaka ne mutu na bowelaka ne mutu na butu. Bowelaka pouvoir na butu. Bino mane boza ba ndoki to nini? Tokofanda kimia te kaka yo kaka yo kaka yo. Pesa ba invitation na kende. Pesa ba invitation na kende. Invitation ni boni? Invitation na nga ya mariage. Ya mariage wapi? Da natumbaki yango. Quoi? Natumbaki. Jésus, c'est un homme. Donc, moi, si na yo atumi invitation na yo bakei oyebi te. Mais ça c'est quoi, c'est quoi ça? Oyo ekomi nini vraiment? Hein? Ata bayinaka moto yango boyini akotuma ba invitation na ngai. Hein? Invitation basali invitation moko na 10 dollars. 500 invitation esali combien? Donc mbongo atumbi nika ndenge wana. Eh. Merci. Bakiti yango mosusu eza ah, mosusu yango. To respecte kaka 1 mètre. Cho eza te yaya mpona bien na biso. Ndindi. Oui, ça va. Oti wapi oti ndako ou bien oti mwa ba course no obi te lokola nakomi koto nalekela yaya. Nazalaki nanga mpe na kina te yaya. Ah Nazali na voyage nde nakenda kosomba biloko na ngai oteka. Ah. Nde sikoyo nauti kotika babiloko mosusu eh. Place bato batekelaka ngai nde na bino na profite mpe naleka nakutana nao mpo tosolola na yo. Ah, esepeli komona yo tala kaka banda namona yo na tilis ti lelo nde namoni yo susu nasepeli mpo natunaka yo epa tilis namona bino kala nde namoni yo nasepeli lisusu eh. Otanga nasepeli makasi nga mpe natunaka yo ah nde nazalaka kuna tout le temps tosololaka na ye na nde mpe nayaki boye tokutana nde natunaki yo ah bon grande sœur oui, yaya. Na ye nasola na yo po oza yaya na nga comme oza yaya tilis oza pe yaya na ngai na minute oyo likambo soki ezali soki nameki ko reagir na ndenge ya mabe ngai nde nakobima mwana mabe ata naa na raison po ngai nayebi yo yo nde oya maman ngai nde toyaki na tilis avant toya na tilis dejà ngai naya na ndako na yo yo ozalaka te oui. Nayaka koluka mwana na yo. Mwana na nga? Oui. La cadette? Oui, ye wana. Ah. Oyo ya danseuse. Mm. Mm. Mwana na yo akoma kobima na mobali na ngai. Mm. Donc eza lokola ngai mama le aza lokola azobima na mobali ya Tilis. Po ngai na Tilis toya ba camarades. Naza lokola mama leki na ye pe. Ngai kutu na absence na ngai nde nazalaki awa te. Ndaku na nga nde na tika ye na maboko ya mobali na nga ya ko mais ti ko kende ko lala kuna. Ya solo wana? Je jure devant Dieu. Hum. So omoni nga nde na ye awa nde nazala na Tilis na ndenge oyambaki ngai. Po tour ya liboso nayaki nakebisaki ye na ndenge ya mabe. So omoni nga na ye na ndenge ya malembe boye po na yo pe po na Tilis. So ezali po na bino te lelo nde nayaki boye mais nga nasala mwana bino mabe. Mais nga na sale vraiment mabe. Nde naza awa nayebi ata eloko te naoyoka ngo kaka ndenge yo ozoyebisa nga ndenge nga pe nazoyoka. Nayebi ata eloko te yo yo batu baosolola yo otembi ani osali. Momo, nabimi mpo nayoki nkombo na nga. Mwa mwasi oyo aza kala te baolinga babala ye. Alingi nini na grand pays? Ase ye abongi na grand pays. Bataille na ye, banzoto na ye eza ya grand pays. Ye mama mokolo boye akoluka mobala ya generation na ye. Mokolo nga na bota ye. Aloba. Nga na kobota yo te. Grand pays komona ebongo ta mokolo. Nga na mokolo ya grand pays toyoki yango. La cadette. Ebandi banda mokoni yo ke komake ye aza moninga na yo. Ah moninga na nga te mama alinga nde akomisa kimbanda na nga. Yo. Ngai te. Yo kaka mbanda na nga. Kanga na monoko na nga na oloba. Aza moninga na yo te. Edikaka nini yango oyo ozwi wana na balabala. Bobina nga na oloba yo ozoloba. Te mama nga na obala. Nga na ozoloba yo ozoloba. Aza moninga na yo. Nga na edika yo bongo. Yo po banga mutu fo azala mama aboti yo. Nako porte correction regretter. Pardon. Nako porte correction. Eloko te pardon. Fanda oza pa na nga opesi nga rapport na yo ki fanda. Na beto na la soki na kadeti nakobeta yo oyoki nakobeta yo. Abika kaka oyo oza. So azate nga pe noka na ye. Yo po obanga mutu. Mokongo na yeki osala nga nini? Pardon. Boye tosola bien te pardon. Nasi na yoki. Yo nini nasala Nyama. Abala yo, abala yo. Totala esika nini kampe ya bani. Sia, kampe ya osali. Kampe ya osali. Kampe ya Nyama. Mwasi ngenga mwasi atonda loka mokonzi hmm. Malgre corona mais nakokaka ti yo ya yo foka na yamba. Po biso nao toza na corona. So tozala corona mais dada na biso banda kala. Na bisanzi oyo naliaka mais nazwa yango nde na mbanga ti. Otika bilobela te eh. Oumeli awa. Banda kala wana ata yo moko. Obiki ndenge aza fa na préparer moral. Il faut na préparer na nyonso. Na préparer moral, na préparer alia, mais kokanisa no makambo mosusu te. Yo silisa ozokende. Silisa. Oh. Te na okende naye na nyonso. Ozoye epa na nga opesi ye nyonso. Donc nga nde moto ya suka. Napesi ye nini? Eloko nini napesi ye? Na préparer, nabongiseli ye bilamba, nasaleli ye petit déjeuner akende. Napesi ye nini? Makanisi noko ekendaka mabe boye mpo nini? Eyo koma ntango nga nalingi nasalela yango na munde Aboni bilobela boye ko. Ba eloko mpe nayeli kutu eza yango wana te. Ti nabengi yo tokutana na impact na soki yaka kutanga na impact eloko nabengeli yo eza yango wana te. Bale deja eza wo. Bale eza deja na ngambo na biso. Soki na comprendre bien nyonso normal. Te yo yoka nga nano afanda biso no nyonso normal. Grand pays. Nga femme no atindi na vandia na pesi yo confiance. Somo na oloba boye. Oyo eza nde avenir na nde na otia yango en jeu. Eza vie na nga nde na tia yango en jeu. Femme noire. Eza lokola yo ozomonisa nga mpenza que no oza na confiance na nga te. Ngai nde naza boye nazolinga na ndimi na mwana na kikelekete wana danseuse wana babiloko nga na oyoka babiloko nga na omona ba réalité na ovivre yango. Femme noire, est-ce que nga nakokende na mwana wana wapi ngai? Nga artiste ya monene partout bamona nga bamona nga na mwana. Ya boko mobima na déjà okiti okiti déjà. Nga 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 bibala minene. Nayeli na nga ba débat wana te. Bibala minene. Hein? Mitala ndenge oza te. Te, te na ebala moke wana. Na mwa douche wana moke, yo sokola nango te. Ah, chérie, eza ba erreur na sokola yango te, chérie na ngai. Nga tobala na ngai na yo. Kasi on ayebisi yo. Po omoni na minute nde na bingo nga na to longwa na mituke mama kozwa mbongo na banque. Hey! Basambwe. Zonga nanu wana silisi te. Omoni ko makambo. Tala nde naki obala. Petit na ngai, omoni naza boye, omoni omoni olongoli ngai na molimo ya celibat. Nayebi te soki na rolling na su nani. Sikoyo yo olobi ngai longola ya molimo ya celibat, sikoyo ngai longola molimo ya nini? Ngai sikoyo nde yango olongola ngai ya molimo wana. Mais tolongolani te, yo tie kaka finance. Ngai sikoyo natie kaka amour. Na mis poser. Na age ya Congo kitoko boye mboka elengi na ndimi na bala. Papa nono likambo eza boye ti ndenge ye autorise nga nakende ozwa mbongo wana, mbongo wana eza ebele vraiment. Ayebisi nga abi ye programme na tie nga naye tobalana na juillet, mais sikoyo mpo na ngai namoni il faut tobalana avant juillet, entre mai to juin il faut topona jour moko wana mpo so tobalani mbongo eza ebele oyo ngai nabimisa mpo ye akipane mama mbongo wana te. So tobimisi mbongo la tosisa makambo na sel bala mbala moko to voyager. Toki mikili. Toki tobalani to voyager na biso. Toki na mikili. Oh. Brigitte Anani grande sœur na ngai abi femme noire kobanga te soki osilisi ngai mona otindela bino invitation boyo ovanda na Paris. Taka moto akenda poto na age ya 15 ans. Engai neti ba parcelle facile oyo na Paris wana na Château Rouge. Eh. Petit na ngai yango moni tala. Deja na bengi kuna. Yoka kotiaka makambo ya mwana wana ya danseuse na kati ya makambo te. Mwana danseuse aza danseuse. Mai ninga na pamba te. Hein? Biso lokwa ozoka mère Amida. Benga benga mama pate tuna soki danseuse deja kenda koluka deja wera kuna na ndako na buzoba mwana na yako sanga na ndako. Oyebi nako baluka yo na minute. Nga na changeaka na nga na minute, nga azala na nga cameleon, obosani nga? Ah, yoka. Ige Sadisa kutu ayebi ngai, ba bon amonaki eloko nasalaki ye. Omoni makambo wana, makambo ozoloba oyo eza bien te. Ah. Yango gérant impart ayebisa ye nga alobi grand pays yango yo na momino wana poni bozala bongo ata Gino wana Gino azalaka na ah, donc po ayebi makambo eleka na couple, po ayebi makambo eleka na couple. Desh Derrick Amani na Londres, Desh Derrick Amani na Londres, mobala sœur na biso ya Marie Claire ya ngana. Toza na kati ya impart, nga sola telema na luka gérant. Pa David na expliquer nyonso tout. Po bango bayebi buzoba osalaka te. Ntango mosusu mpe nde toloba awa mpe na kati de ozala na moko ya yo. Sikoyo yo omona ngo nini? Nakomi caleçon pete. Boya yo nde. Moto akela ngai petit na ngai. Pona nini yo vandi a te pona ozota kuna bopesa basi ndoka singa na omona misu na. Yo kasi bakendaka na nzoto petit na ngai nzoto. Alonga kuna. Longa. Omoni nyonso tosaka par amour. Sopa atika ngai. Nani alingaka luka lembisa. Oui, maman nayambi yo. Omoni ke bapaya baza na ndako moyen nafanda yango na bango kuna eza te. Yango mpenza tozala. Nayebi te mama, likambo nini malamu na ndenge. Bon, merci vraiment papa ndenge oyambi nga. Eloko nayaki awa vraiment eza kaka ke po okebisa mwasi na yo. Femme noire azali camarade ya mama leki na nga. Mwa respect moke napesaka ye parce que aza moninga mama leki na nga mais akomi o deborder. Mama leki na yo nani? Tilise. Tilise aza vraiment mama leki na ngai. Ye pe femme noire ayebi. Mais naza na jeune garçon moko aza musicien to vivre na ye. Nakomi komona balingani lisusu na ye femme noire. Nayokaki masolo na bino ke il faut obobalana na ye. Sikoyo na mobali na nga alingi nini? Hein? Nga nazo respecter ye parce que aza camarade ya mama leki na nga. Akomi sikoyo ko menacer ngai. Akomi ko menacer ngai. En tout cas fandisa mwasi na yo atika vie na nga, atika pe vie ya mobali na ngai. Donc naza na posa te na manquer ye, mama leki na nga abanda koganga po na ndaku pe mama leki na nga toyokana te kaka pona makambo ya camarade na ye, ye azokotela camarade na ye mais eloko camarade na ye azosala ye ayebi yango ke eza mabe mais akotela ye. Mwasi na nga femme noire. Oui femme noire ko. Donc yo moko ozoyoka azobeta lisolo ke tozobalana n'est-ce pas? Oui. Et puis azo kolinga mobali na yo. Oui. Est-ce que mozo comprendre te que eza mensonge? Mensonge? Donc nga nakolongola makolo na nga epai na biso mpona ya kokosela mwasi na yo femme noire likambo. Nga nayebi femme noire wapi? Mais non, eloko nga nayebi na mwasi na nga ki azalaka gentil na bana mibali mingi hein. Peut-être olobi mobali na yo aza musicien? Oui. Ah bon, nayebi ke alobaki na mariage na biso faut aluka orchestre moko ebeta peut-être yango azosola po mpe mobali na aza musicien non? Papa, mambo eleka na se, yo ozoyeba te. Femme noire ye moko azwi makolo ne tina epa na biso, aopesela nga rapport epa mama na nga natika mobali na ye. Papa oyo ozondima te, mais yebaka likambo eyela femme noire eza nga, nga na osala ye mabe. Ou soit namoni lokola ye aokangama na mobali na nga, tosala echange. Oyo olingi obala ye azoboya, nga na yo tobalana, ye pe na mobali na nga babalana. Ekeka bongo. Est-ce que zela yo oza mpenza nièce ya Tilisi ya solo? Oui, mama leki na nga. Est ce que eza na batu te batindi yo lokola oyebani na TV sikoyo ya koloba parce que soki batu bakomi na mariage pene ya kobala na ba problème yaka ebele ebele est ce que batindi yo te? Na maloba nionso obimisa bolakisa vraiment oza fidèle ya mwasi na yo olingaka ye mingi mais femme nao alingaka yo te bon na ye te po na panza libala na bino na ye kaka po ofandisa okebisa ye ke atika ya nga mobali atika ya nga mobali nga pe na prepare makambo na nga mobali na nga aya kobala nga azala libaku ya mariage na nga te na mobali na nga. Mobali yango musicien nazo comprendre te aza musicien ya categorie nini? Werrason, JB Mpiana, Fabrigas, Ferre ou Fally? Aza ne Werra te, aza ne pe Fally te, aza kaka musicien oyo oyebi bazo bima. Mais nga nasalaka mbongo. Napesaka mwasi na nga. Akende koluka nini epa na musicien oyo aza na eloko te. Kasi kaka mbongo yo opesaka ye nde akendaka kopesa ye mobali mais ayebi kaka travailler na perte po mbongo yo ozoki epesa mobali mobali wana pe ayaka kopesa nga mais namoni kaka eza mbongo moko boye ya masumu eh bomeka na telema. Non je comprends maintenant que eza mensonge hein eza lokuta ozo sala ba jeux na bino ya pamba pamba wana na lingi yango lisusu te ok na lingi biloko wana te ba biloko oyo nga na yebi makambo ebele eleka na mabala ba camarade na nga na famille na nga biloko ya boye à chaque fois que nous sommes mariage bato ekomi pembeni toujours des problèmes ok et puis eloko oyo nakoyebisa yo mama leki na yo tibisi c'est pas bien ça c'est ce que eloko oyo nani nani honorable Liluma nayebisaki ngai keba loko bokomi na pene ya mariage na bino beaucoup de choses ekobima Hein? Na mona na leki na ngai nani oyo Yvette Oshika abaki na ngai yaya keba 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 bato ebele bakolobela ba problème. C'est ça. Keba mwana, keba. Namoni oza possédé. Ngai possédé? Oui. Okomi exagéré? Sona oyo oza possédé po ani? Ngai nakolongola makolo na ngai ya mike kaka boye pa na biso na yo okosa nakosela femme noire. Combien de bato basala makambo? yo? Faut jamais, oui. N'importe tellement, n'importe quoi. Akanga tellement. Akanga ngai. N'importe quoi. Bayebisa ye nga kaka na ye loba no ondima te. Mais yo nga yebisa fandisa ya yo mwasi soki azalaka mbwa kanga ye ba chaine tikaka na ndako akobima. Eh. Nde eloko pena bato balobaka pena yango pena ke soki okomi pembeni ya kobala na makambo ekoya ebele nde biloko yango yango oyo. N'importe quoi.